Kaka kaka tosi mpe tolobela yango, tokokontinue kolobela yango. Bandeko na ngai, na miniti oyo tozolobela likambo oyo etali mbongo ya bana. Bandeko, tozolobela likambo oyo etali mbongo ya bana, mbongo ya bana oyo biso tobengaka na néerlandais kinderbeslag. Kinderbeslag ebomi mboka, ezoboma mabala, ezoboma bacouple. Kinderbeslag, bandeko na nga, mbongo ya bana. Likambo ya mbongo ya bana eza kokotisa incomprehension na kati ya bandako. Bandeko na ngai, lelo soki nalingi nalobela, naza kolobela surtout biso bamama. Ndenge towuti koyoka nzembo, mama atongaka ndako, mama atongaka libota na ye, mama abomaka libota na ye te, mama atongaka ndako na ye. Bandeko balandi, eza makambo mpenza na ya na pasi na soni. Libala ya bato ezali kokufa likolo ya mbongo ya bana mpona incomprehension. Toyebi ke awa na Poto toya kokuta makambo yango ya mbongo ya bana. Mpo na Afriki kuna ko mokolo ekokoma, Nzambe ka moto ayebi. Ndenge mundele alobaki, mbongo ya bana mingi elekaka na compte ya bamama. Oui, bamama moto bazwaka bambongo, mais eza na bamama mosusu ayebi ke ezali mbongo ya bana. Oui, problème eza te, mais eza mbongo. Mpo na nga, mbongo ya bana eza mbongo ya mama te, eza mbongo ya bana te. Mpo na nga, mbongo ya papa te, mais ezali mbongo ya ndako. Ntango toza couple, ntango boza couple, mbongo ya ndako ezali kobakisa un plus na basalaire na bino. Soki papa asalaka, mama mpe asalaka, to bosalaka ndenge nini, toyebi te, mais mbongo ya bana normalement ezali mbongo oyo faut ekɔta na kati ya budget ya ndako. Exemple, papa ta mosusu asalaka, mama asalaka te, ou bien papa azosala te, mama azosala. Donc salaire peut-être eza moko, même si eza mibale. Alors na salaire yango, bapoto oyo eyebana yebana nango, mbongo ya bana eza kaka kocompléter na kati. Tant que mama, papa ake mosala, aye na mbongo, bofuti bamakambo nyonso, mpo mingimingi ekokaka te. Bandeko na nga, nde tovivaka, tovivaka na miracle. Okofuta ndako, bokosala, bokosala, bomona bato ebele, toujours baniongo ezangaka na kati ya bandako ya bato te. Sikoyo mama, yo okamata mbongo ya bana, okanga papa aloba te. Papa ya bato ake mosala le premier ti le 30, aye na salaire. Ntango amoni ke na salaire wana peut-être bofuti bamakambo ezokoka te, alobi: "Mama, ndenge eza boye, ndenge tofuti boye ekoki te, oyo ezozanga, ndenge yo ozwaka mbongo ya bana, futa mpe ata facture moko ou bien tofuta eloko moko boye boye." Mama asiliki, mama asiliki, alobi: "Te, mbongo ya bana wana eza makambo ya kofuta ndako te, eza makambo ya kofuta eloko te, ezali mbongo na nga." Parce que eza mbongo na ye, aza na likelemba, aza na moziki, aza na baniongo ya bato ya brésilienne, ya basapatu, ya basaki, koloba pe te. Mbongo ya bana. Botala ndeko oyo, oyo abomi libala na ye mpo na mbongo ya bana. Bitumba na bango eyebana, bato bayeba bitumba wana banda kala. Ezalaka kaka, omoni, ntango mbongo ya bana elekaka, bavoisin bayebi ke kala te na ndako bitumba ezokweya. Papa bato azokende mosala, mais asengi yo kaka aide ya moke lokola oyo ekoki te, zwa na mbongo ya bana, yo mpe bakisa. Papa mini ngambo, osali tu, osali tu, osali tu, obomi libala. Mobali ya bato abondeli, abondeli, alembi: "Mama, ozoboma libala mpona nini?" Mpona azosenga yo mbongo aya, mpo azosenga mbongo ya bana. Yango wana mwasi abomi libala, ake na basocial eh, na mboko boyebi kaka, ake na basocial, makambo nyonso, makambo nyonso eleki, bapesi ye ndako, akomi kovivre. Kala te, eleki pa même 6 mois, mobali aye koyoka ke mwasi wana akotisi mobali na kati ya ndako. Donc azwi mobali, mobali bakomi kofanda na mobali, mobali akoma kolala wana. Ndenge mpe bana bazalaka kolobaloba, papa na bango ayoki, bato mpe bayoki mpe bamoni mobali oyo ayaki na chemise te. Mobali, papa bana te, atiki papa bana mpo na kinderbeslag, mpona mbongo ya bana. Mais ok, tokotanga nsima, sino na kobosana baidée. Bokomaka kaka, tokotanga yango ensemble. Alors mobali oyo akoteli ye libala, babandi kovanda. Mobali oyo aye ni pantalon ni mosala d'abord, ni pantalon malunga, ni chemise ya malunga. Mbongo oyo ya bana wana oyo okimeli papa ya bana na yo. Mpo papa bana na yo azosenga mbongo ya bana mpo bobakisa na budget na bino. Mbongo wana yango sikoyo nde okomi kolatisela sikoyo mobali wana. Ntango ya mbongo ya bana azwi carte, apesi mobali: "Kende otala mbongo boye, obenda, osala boye, osala boye, comme ça, asala bacourse boye." Mobali ntango azoya, aye na sachet: "Chéri, namonaki mwa chemise moko boye, nasombi." E na mbongo nini? Na mbongo ya bana ti. "Chéri, namonaki mwa pantalon moko boye, nasombi." E donc mobali wana kutu nde akomi kogérer ndako, akomi kogérer na ya ye mbongo oyo ye azwaka, soki ya mosala, soki ya social, azwaka na mbongo ya bana oyo abomeli libala. Mobali oyo akoti sikoyo nsima, oyo akimeli papa bana, ye motu sikoyo akomi kogérer mbongo wana. Bato nyonso bayebi ndenge mobali wana akotaki. Mobali akomi kolata bien, akomi na babasket ya bien, akomi na ba-t-shirt ya bien, akomi na bapantalon ya bien. Mobali akomi bien ko na mbongo ya bana. Mobali akomi mpe mbongo ya opesanga mwa 50, opesanga mwa 100. Mwasi apesi ye mpe ko. Bato bayebi mobali wana ndenge azalaki na ndenge akomi, bayebi ke non, mwasi wana moto asali ye. Opréférer, mama, mbongo ya bana papa na bango oyo aboti mpenza bango, osepeli na yo otika ye mpo yo okende kobokola mobali mosusu, ozwa mobali mosusu, bando obokoli na mbongo wana. Eza lisumu, eza lisumu, oza motema mabe. Papa, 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 mwasi ayebisi: "Ah, ndenge nini? Malamu mpe oluka mosala mpo tobanda kosala boye boye boye." Mobali mpe abaluki mosala, abandi kozwa mbongo. Mobali wana abandi kosala, kasi mbongo, papa, fin du mois yango oyo, mbongo ozwi abi te. "Ngai mbongo na ngai eza mbongo na ngai, eza mbongo na yo te. Donc yo mbongo na yo eza oyo ozwaka na oyo ya bana na yo, oyo eza mbongo na nga." "Mais papa, toza ensemble, ntango ozosala ezali mpo tosangisa makambo, tosala boye, tosala bi te. Ngai ya ngai eza ya kosangisa te, ngai eza mbongo na nga. Ma, mama, soki olingi nango te, nabimi, nake na nga, nasi nazwi mpe mosala na ngai." Eh? "Papa, obaluki, elingi okoma olobela nga boye. Yo moto oyaki a sapatu te, yo moto oyaki a pantalon malonga te. Oui, sikoyo nazwi sapatu, nazwi pantalon, sikoyo nazwi mpe mosala. Soki olingi na yo te ko, nakoluka ata adresse na nga moko boye, nake kotia, nakobanda ovanda na nga mpe awa te." Soni sikoyo, mwasi mwaya abenga na mobali eza te, mpo bato bakoyoka. Ntango bato bakoyoka, akoyebisa bato wana nini? Oyebisa bato yango nini? Parce que okimi papa bana na yo, sango epanzani, bato nyonso bayebi ke libala na bino ekufa, parce que mobali abandaki kosengo mwa mbongo ya bana mpo abakisa. Yo olingaki yo moko nyonso olia, olie yo mpe olia yango, oke kobokolela yango mobali, oke kosalela yango mobali mosusu, papa ya bana eloko te. Me oyo aboti bango te, aye kokotela yo, ye moto omoni mbongo alia. Na mibali mosusu mpe ebele boza, bokóma kolanda kaka basi oyo baza na bana likolo ya mbongo ya bana. Bato yebi bino, mibali ebele bakóma kokotela kaka basi mabala. Soki amoni mwasi avandaka ye moko, aa déjà na bana 3, 4 bien 5, akolinga dintama. Nayebi ke mwasi wana azwaka mbongo ya bana mpo na nini abanda koshina mbongo wana. Mibali ebele baza ndenge wana. Toboyi te, okokosalisa mobali na yo, okosalisa copain na yo, toboyi te. Me kolinga te kote otiki, onyokoli, obebisi, oye sikoyo kote mosusu, eloko oyo oboyaki kosala kuna, yango oye kosalela motu mosusu, papa ya bana na yo. Oboyi alia mbongo na bango, kasi mobali mosusu sikoyo ekomi koyindela ye na kati ya ndako. Moyen abeta même lisolo eza te, parce que sango na ye epanzana. Moyen abeta lisolo eza te, acraquer, eloko asala eza te. Moyen mpe atika mobali yango eza te, mpo akosala ndenge nini? Mobali abinga: "Na kopesa yo mbongo ya bana te, parce que nakopesa yo mbongo na ngai ya salaire te, pardon, parce que eza mbongo na nga. Yo mpo ozwaka mbongo na yo. Mutu na mutu asala makambo na mbongo na ye. Tobakisa ta ya ndako, non. Tobakisa ta ya courant, ya mai, non." Nani aperdre? Papa bana ye koyoka sango, mobali akomi kowela na bana télécommande na kati ya ndako. Mobali na bana mike bayokanaka kutu te. Mobali ya mama, toloba mobali ya mama, voilà, akomi kowela télécommande na bana oyo ye akuti. Mobali ya mama, yo oboyi mobali na yo mpo okende kozwa mobali mosusu. Sikoyo mobali yango ye wana ye na ndako, ye nde alingi akonza ndako. Mobali mobimba awelaka télécommande na bana. Oh, télévision na ndako, normalement télévision, oui, ezalaka mingimingi mpe mpona bana. Bana mpena nde bavandelaka télé. Matata ekoti, mwana mwasi acraquer, azomona moto abetela lisolo te, parce que bacamarade, baninga oyo bayebaki, basi bapekisaki ye likambo wana, ayokaki te. Alors mutu ya betela lisolo eza te, aza kokufa nango kaka na kati ya ndako. Alors bandeko na nga, ndenge tooloba boye, eloko nini mwana mobali wana asali ye? Akosaki, alobi tokosangisa mbongo, soki nazwi salaire, yo mpo ozwi salaire, tokokisa mbongo esala monta boye, mpo nalingi nasala eloko moko boye, nakende soki na mboka nini yango, soki mboka nini yango wana, soki mboka nini basombaka soki mpe mituka awa ya moins cher, bakenda koteka na mboka wana, soki Benin, soki mboka nini boye, kuna mai ezalaka moins cher, kotia mutuka na mai eza prix ya malamu. Mobali akotisi kotisi mwasi baidées, nzoka nde ezalaki au revoir oyo alingaka apesa ye. Mwasi alobi: "Ah, quand même eza idée malamu, omoni likambo na bando oyebisa yo malamu, ata kutu boye to idée obimisi eza bien." Abi: "Oui, mpo ngai nakozwa mituka wana ata misato, mine, natie na mai, nake na mboka wana esika bazoteka mituka eza bien, après nazongi, tobanda business." Babandi kokangisa mbongo. Mwasi abandi kokangisa mbongo, soki combien, soki 5000, soki 4000, akangisi na ye. Mobali apesi, mobali alobi: "Boto tobanda sikoyo." Mobali abi: "Tobanda sikoyo masolo." Banda mobali akenda, bandeko na nga, ti lelo ayebani esika azali te, ayebani esika azali te. Botala mama na lisolo oyo nayebisaki bino lobi, ntango nazali na fête na bi lelo na 22 heures, tokutana, tosolola lisolo oyo ezali. Donc eza lisolo eza na maboko na miniti oyo. Aza kuna azolela, akolelela mpe nani? Akolelela nani? Mobali akimi ye na mbongo, mobali akei, ake na ye, okefunde wapi na mbila? Preuve nini oza nango? Tosi tosala émission moko, bamelaka mwana mwasi moko 8000 euros. Émission yango eza na kati ya eza na YouTube na Congo Solola Mungwa. Émission wana ezali ndenge mwana mobali wana ayaka, aye nano, akabeli mwasi 2500 dollars, alobi: "Namonaka oza mwasi ya business, oza mwasi makasi, oza boye, oza boye, mama, zwa nano 2500 dollars oyo, bakisa na babusiness na yo." Encore basi amoni 2500 dollars, nzoka nde moyibi, ayebaki ke akorécupérer yango na ndenge mosusu, parce que ntango bavandaki malembe malembe, ayebaki mwasi wana aza nani, ayebaki ndenge nini akozwa mwasi wana, ayebaki eputa azalaki mwasi ya mbongo, ya mbongo, soki mbongo ndenge azalaki mwasi ya, oui, abanda kosimba mbongo, parce que abanda kokende baChine, baDubai, baTurquie, partout. Aza mwasi oyo ayebaki vraiment koluka. Mais eloko nini eyaki kosalama? Ake voyage déjà. Ntango bofandi na mutu oyo, eza lisolo te, naoloba lisolo oyo eseleka, eza na kati ya YouTube, lisolo moko nabeta boye, oyo bandeko mingi bokomela ye nga ke mwasi wana akee na mbila, aokee na mbila awa. Soki oliaka social, ata kuta osalaka, bayebi ndenge osalaka, bokofuta ndako combien, otikalaka na combien, bamona o na 10 000 dollars na compte, lobaki ozala na basalaire to na babusiness moko boye. Mais soki eza kaka basalaire oyo ba 1500, ba 1600 oyo, bamona na 10 000 na compte, mais bakokanga yango, bakolinga bayeba ozwili yango wapi. Akokende funda ndenge nini mbongo wana ekenda? Ake na voyage, mobali atikali, atikali kokumba na babijoux na ye, akenda nango. Mobali, mwasi akeya, bando benga mobali boye, telefone kutu bana bakoma olobaka: "Oh, mais banda abimaki moko wana, tomoni awa azwi mwasi." Aya mbangu, aya kozonga, tala boye na babijoux ekenda. Bamibali oyo bozolinga boescroquer bana basi, bokotelaka bango mabala, botika papa, botika, parce que bokopambolama na bino te. Mobali basala ye mpo aluka, mobali basala ye mpo asala mosala, aliesa mwasi. Mais bino bamibali oyo bozolinga boliaka na nsima basi, bokosukaka mabe, bokosuka mabe. Je crois mwana mwasi oyo même oyo ya makambo ya mbongo ya bana oyo tozoloba, makambo ya Kinderbeslar oyo, je crois na mwana mobali wana, je crois babanda kala, parce que abomaki libala pamba te. Mama, obomaki libala pamba te, obomaki libala na parce que ozalaki sûr ke mutu wana déjà bozalaka na ye, ozalaki na kati ya masolo moko, oyebaki ke eza nango déjà ekosimba. Nakosi te? Mpo na nga namoni ndenge wana, mais nayebi te, mais ekoki kozala bongo. So ezala meme ti ntango azalaki na kati ya ndako ya mobali na ye, azalaki deja na mwana mobali wana, basi basololaki ti abima azwa ndako wana, deja bazalaki kosolola. Ayebaki ke soki natiki oyo nakozwa oyo. Tala lelo ndenge ekomeli yo. Okoyebisa nani? Okofunda epai ya nani? Okoloba nini? Soni po soni yo moko omoni. Donc bandeko balandi oyo bazali kolanda émission na biso Congo Solola Show Chaudière, heure ezali kokende parce que bandeko fo balala, bana bakokende classe. Ndenge tolobaki kaka chaque dimanche tosololi ata pour 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, ça dépend ya ndenge ya masolo. Masolo oyo tozalaki nango na pokwa na lelo mpona kosolola na bino yango oyo nakopesa kaka toli kaka na bana bandeko na ngai ya basi oyo nyonso bazali kolanda ngai. Tozala mayele basi, tokomi bavictime ya makambo ebele. Basi tokomi kaka na baproblème, basi tokomi kaka kobela mibali wana kutu eza sujet mosusu tokosolola. Mais soki omoni basi vraiment te, tozonyokwama, basi bazonyokwama makasi. Donc mobali moko akowuta kaka koya kosala mabe na ye kaka likolo ya mwasi. Ovandivandi na oti olinga oya kosala kaka mwasi ya bato mabe, oye kaka mpo oya kosala mwasi ya bato mabe. Surtout bino mibali bomesana basi bakabelaka bino, bino mibali bomesana basi bakabelaka bino. Okutani na mwasi boye, omemi ye na surtout likambo ya taba, omemi ye taba, mwa lef mwa boye, mwasi alobi oyo mpenza okomi kobenge kaka chéri, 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 chéri. Nzoka nde oyebi eloko ozoluka. Mibali mabe, mibali ya mabe, nalobi te bino nyonso boza mabe. Bandeko ya mibali oyo bolandanga Kongo Solola Show Chaudière, Mungu ekoti bien esika nyonso oyo bozali kolanda Claudia Mungwa KBN na miniti oyo. Mungu ekoti vraiment bien. Nalobi te mibali nyonso, bino moko boyebi te. Mibali ya bien baza, ya mabe mpe baza, tout comme basi ya bien baza, ya mabe mpe baza. Donc mokili yango eza nango kaka ndenge wana. Mais mibali oyo bazali kosala bongo bakopambolama te, parce que wana eza mbongo ya motoki te, eza mbongo ya koshina. Kende na yo, kende beta soki babiloko na yo kobeta, soki okoteka banini banini, ke oya kaka koescroquer mwasi. Mwasi aza ndeko na yo ti, mwasi aza ndeko na yo. Na bino mibali oyo bokanaka, bokanaka bana basi, ye mpenza soki nazwi ye, ye mpenza soki nazwi ye fo nabima na ye, obima na ye bongo. Soki obimi na ye wana kutu nalobelaka yango kaka, botika biloko wana, eza malamu te, eza mabe. Tout se paye ici-bas. Botala ndenge liwa ekomi kaka boye boye, kaka liwa, liwa ekomi nango kaka boye boye. Tout se paye ici-bas. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe, kosala moninga mabe te, parce que obotama mpe na bandeko ya basi. Lelo soki oyoki ndeko na mwasi baosala bongo, nde okebimisa makasi, nakoya kobeta mobali wana, akomona nga, yebisa ye ndeko na nga mobala. Mais yo moko moto bandite yango ekefuta ndeko na mwasi. Sikoyo azofuta oyo ozosala basi ya bato, ndeko na mwasi azofuta ngo na oyo ozosala bana basi ya bato. Yokanisi yo nde oza na bandeko, ndeko wana mwasi aza na bandeko te, Ye mpe aza na bandeko na ye oyo bakolinga basala mabe te ndenge yo mpo kolinga basala ndeko no mabe te. Bandeko na ngai mibali, tochange. Toza wana mpona kosolola, tozocritiquer te. Biso mpe basi toza na mabe na biso, biso mpe basi toza na makambo na biso ndenge moko mpe na bino. Ntango tolobeli mibali, tolobeli basi. Bandeko ya basi, tozala mayele. Toboyi te, okutani na mobali, linga oyeba aza nani, ayeli nini, azoluka nini. En tout cas, zwa na yo temps, mpo nsima ekozala nango kaka kibota. Okozwa ngo mpenza ya awa ndenge bapesi wana ya awa, mbongo ya bana oyo papa na bango fala alia, papa na bango bazala papa bato azosengo kaka mwa aide. Problème eza te, bana yango mpe balataka mpe bien te, mais bazwaka mbongo na bango. Tala basapato, suki ekuba, mèche 6 mois na mutu. Mpo na nini? Mpo oyo ozwaka mbongo ya bana yo moko tela makelemba soki combien, Eza malamu te. Mbongo ya bana ezali mbongo oyo tokoki kobakisa na budget ya ndako. Soki ezangi, olobi te lokola ezangi, nga mpe nabakisa, nga mpe nasala boye. Toboyi te, biso nyonso toza basi. Mbongo ya bana ezalaka bien, oyebi a na mwa mbongo na kosabo, na kosabo, na kosabo. Mais ntango boza na mobali na yo azolela, aza nango te, luka mpe osalisa ye, parce que bana wana bobotaki bango bino mibale. En tout cas, bandeko nyonso oyo bozali kolanda émission ya Claudia Mungwa, Congo Solola Show Chaudière, Mungu ekoti bien vraiment. Toke vraiment kokóma na suka ya émission na biso. Déjà tosali 26 minutes, eza déjà ebele mpona kotika temps na bandeko oyo bakokende mosala lobi. Tolingi bino mingi na bolingo ya Nzambe. Nalingi bino mingi na bolingo ya Nzambe, ndenge mpe bino bolingi nga na bolingo ya Nzambe, parce que soki bolingai nga te, mbele boleki na émission te. Donc eza Congo Solola Show, eza po tosolola. Congo Solola, Mungu elengi. Ba bisous na bino nyonso vraiment Nzambe abatela bino apambola bino nakanisi si tout va bien tokutana so mercredi na ba heure oka ba 22 heures po tomeka kosolola ba sujet eza ebele toujours donc ba bisous ba bisous ba bisous ba bisous bakombo ebele ebele moye na tanga eza ta yayayayay bozoya kokota bozoya kokota mais émission esili bye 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 tomonani kambala nsima au revoir. C'est quoi? Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.